Isongolo loyaka ebana mbandaka obana États-Unis boya mbango boya ya bakanga posa nzoto te bakanga swafi te mibali misu bakotela ngona badusha bala munganga ya tande tinga lida kadasha mwena kanga sentiment au s'abonner ezate ya ona bengi yonde ko mwasi mobile mwasi nyo sabi pasa zem ya mwasi nyo sabi ka regalo kwanga ya to s'abonner na Saratola TV ya Panza wifi na se connecte bébé Panza wifi na se connecte bébé Linda Panza wifi na se connecte bébé Losa kona yo Mwasi motaka na mbeto mobali pongite Isongolo Losako tanti Linda lipungu akoma gobe bolumbu soki apumbwe. Losako tanti Linda. Basi bako tula masange kote kamae, Isongolo. Losako tanti Linda. Mwasi andumba ze important elanga, klima yangoyo. Losako tanti Linda. Ako yo kelengi ako kosa nobe kolela Inkawe, Isongolo lora sokoko. Osi basilo mamiki likolo ebele loka bakardasha. Soko telemi na talon ya moulai o ya songe wana lokola ba commodore à cheval. Ozo comprendre mais loko te. Siko yo ka renyo loka ba section o ta ba kilo mwasi na biso yo bena mwasa ya anda biso mwasi na biso ba fongolo minu wana munoko wana ozo sepela. Ozo ye bateke seme ke anzela sima to nike pesa ka solo. Losako tantili. Bali ya etolomo mone na banga kasima mwasi te. Po aza sire na oya ye. Mituno za Nigeria za Camerounais. Po ya bangonde za Gamonen Isongolo. Bana bakotala monga banga kate monga lobaka nyoso ke bandi ko bima na ko bimisa na biloko mosusu bana bakokima Isongolo ezali mwasi ya monene na mbandaka amati likolo ya moto nzela bako kende sala mabulu tango bako kende moto ko dendati yebe na sime ko sala Isongolo obe Isongolo ozo comprendre donc voilà. Bonjour, bonsoir, très chers internautes de partout dans le monde. Je m'appelle Sarah Tola, votre animatrice des émissions en ligne. Et Naba émission Nabiso à la découverte. Aujourd'hui, je vais recevoir pour vous Tantine Nabombi Asuka parce que pour redécouvrir Naboy Batumsu Babandaya commis sécurité sécanante et n'a profité na remercier Jonathan Bonganya derrière la caméra et na c'est pelipé na assistance na yo Dieu merci na pesio bambo te place aux alliés na c'est pelipé na assistance na yo mbadi ngade merci na baki yo na osaka no sous émission te mais merci pour ton assistance na moni FAPK to iso na iso Yannick Ebola na pesimbote na Diego Milito mon mari notre président je te salue aussi et pourquoi pas à toi Amélia Moueba Montema Orlando Domingos na pesibino bambote na héritier qui a ba Montema chéri o Dimi Jonathan Bonganya fungola biso déjà caméra et je reçois aujourd'hui Tantine Lindon Kardashian. Je dis déjà bonjour Tantine Lindon. Ouais, bonjour Sarah Tola. Bonjour wana na zongeli ona na ndenge ya ki normal mais est-ce qu'on a ndenge bina ya biso pena ya FAPK to Losako Tantine Linda. Lipungu akoma gobe bolumbu soki apumbwe. Losako Tantine Linda. Basi bako tula masange kote kamae Isongolo. Losako Tantine Linda. Mwasi andumba ze important elanga klima yangoyo. Losako Tantine Linda. Ako yo kelengi ako kosa nobe kolela Inkawe Isongolo lora sokoko. Ya Laura Sokoko, je te salue. D'abord c'est la première fois peut-être tout ça l'émission dans Sarantola donc merci na chaîne nayo. Merci nayo, merci na le pétrolier, il y a Laurent Sokoko le pétrolier na Katsa Luanda. Ya ngai donc na ya bossa na ngata tika ngate. Parce que na confinement wa patron ba kweye. Ne bazo ya ma téléphone ité. Mais Laurent Sokoko toujours au top. Na PC Mbote Belé, Philo Lumingo Aigle Jaune. Ba Mbote Belé na Katsa Belgique. Na PC Mbote na ngai donc na ve na ngal Léon Odimba Mbota roulage na Paris et puis mon ami yo yebi place aux alara quoi. Quant au œuvre d'art, l'esprit d'amour ni herbivore na Katsa Paris donc Rigene Maboko Bank, Rigene Maboko Bank. Na peso ba Mbote Belé donc place aux alara quoi voilà. On est ensemble quoi. Merci beaucoup Tantine Lindo. Nabi et Tantine Lindo. Kombo ya Tantine Lindo wana inspiration wana uta wapi?
Bon, ezaka nde to sala boulot, mutu na mutalingaka a marqué na époque na ye, mutu na mutalingaka tika ba print, mutu na mutalingaka asala eloko moko ekolobisa batu. O ba kotiango na ba page, o ba kotiango na ba journaux, ba ko benda ye ko pesa makambo. Alors tant que tu crées une idéologie parce que ngana za artiste o tout mokile yebi que Brifi la merveille déjà à marka az acteur moko boya za toujours branché. Alors na vitesse ya lelo. Na vitesse internet, na vitesse ya makambo ndenge zo kende. Ezo senga fo muto pesa makambo. Tokoza na ba groupe tozali mais yo moko acteur okoki pe ko opportunité sokoza na talent. Alors ngalo kana lingana za la polyvalent. Ne na pensaki na bi eloko nini na ko sala ningisa mokili. Na vandi na calculer na bia na ela bango losako. Na losako sikoyo na bandi ko sala siko po eloko ngo simba fo na sala ndenge nini. Normalement losako ezali ba pesa yango bokulaka mais nga na moderniser yango bazo pesa yango tantini linda. Ozolanda. Alors esengaki sikoyo na ko sala ngape linda. Mais na tie lindo Kardasha. Pour Kardasha par rapport à accoutrement nanga soko talinga bien na rôle na ngai tala niveau na latra batu na ngai bilamba na ko to somba ngo bakabela ko ozwa ngo wapi donc na likwaki batu baloba ndenge wana pour na rendre rôle na ngato personnage wana riche et sengaki nga na bulango ndenge wana donc comme eutaki après ko sala concept ya eloko o na salaki ne na pensaki na tsala lindo Kardasha voilà donc c'est ça. Merci beaucoup Tantine Lindo. Et bon siko dernièrement net na chaîne nanga na uta olekisa tournoi na uta osala libanda. Est-ce que oko pesa biso pe ba revenu nango ndenge nini lekanaki ozaki invité ozaki produit par nani to kende ka kotala batu na biso ya Kampala kuna osepesa. Ouais, merci vraiment ça linga plaisir parce que moni musala to sala sur réellement ils ont comme na ba pognon surtout na ba frontière et nous traverser faut ba benga rayo yango moni fait na biso ngadio sa loba que joueur ya voyageur ata betaka na terrain te aza ramasser à ballon alors ngat chaque fois na zala libanda après qu'on en Afrique du Sud na spectacle munene o na pesa ka Mexique et belé encore na ba en Afrique du Sud vient nga Jimmy Belao Mexique na yo vient nga Jimmy Belao ya Jimmy Belao malgré confinement ma vie zo ma toujours ba palais vient nga Boston ngiyama na peso mbote Didio Chombo Petit Jésus na kobosa na yo te na pesi mbote na casque serré ka poison de Djobour na mer casque serré ka poison ponga na za mutu na bango donc bolamu na bango leke belé donc et puis Aridi Kaumbo le boss Aridi Kaumbo merci encore na geste na soutien na yo ça la nga bien puis fondation Aridi quoi merci donc c'est-à-dire après spectacle na nga Djobour il y a le boss Stéphane Mabila Jean-René Golo boxer ka ba mona kinenga betaki batu kao et après na yeko zonga kin après kin et sengaki na boulot na ngaka ndenge zalaka ba ko benga ngana kisangani bana kisangani merci ndebo yambanga bien zaki 4 de muté bengsa kinga na pesi bango ba merci belé na zalaki loger dans hôtel ya bien cher na ki Mbembi ko Kim Lodge et puis spectacle les gars qui bien les 7 dans les 8 max c'était grave na longue les 9 na zaki na commanda na kebunia na mboka ya Mitterrand Champagne Mwenzi les boss Mitterrand Champagne Mwenzi oyebi merci encore na yo venanga Ivi Sulubika to ko bossa na bola muté ne na pesa ki makambo ndenge zalaka esengaki na kota badurba par rapport à la réalité makambo yo ya pandémie ko déranger biso sengaki na zonga ne salaki ba venanga Claude Cheba bino petit nanga fozonga talaka akini ko bala mokanga na mboka na yo wana pesa mboka nga même malamo zala na place yo zala ko na place oyo okende pona musala ba réalité c'est belle les gars qui très bien merci non Alexa Kiango et ça la bien et ça la gâté pour la musique même artiste comédien ça les logo mogeza bien faut Alexa ba image milito ya yebi wana pena mutu nanga donc ça linga plaisir quoi donc voilà c'était juste pour nos spectacle nanga et puis au monde qui ba plein on a sala qui et là qui facilité de artiste comédien ko prester na kata ki sangani boyo masinga mwambe plein oyo route yo moko au monde qui na ko expliquer oté quoi so boko lister ba image ko zala peka bien quoi voilà. Merci na osenga na Jonathan Bonganya a balancé les biso quelques images pour que batu ba otala biso ba comprendre et déjà bato pe ba otala biso ba luka ba yeba ba difficulté nini banda o banda carrière na o ya musala na o yo kutani nango OK yo mo banda so vanjo bité musalo eza pasi ba difficulté nini o yo kutani nango déjà ba difficulté ça la toujours ebelé et surtout ce qui élévation ezoya et ya na bitumba ebelé tina kata groupe
napesi mbote d'abord na mobose maman Balosombo Queen Mother la reine d'Angleterre motema maman Mejengola mbe na bana na baleki na ngatu na palais tango succès ya to élévation et ya pena bitumba ebele lelo kutu na otoloba na tongo na lobi sepela nzambe nenga pesi yo ozala ngo na mesure wana pour élévation museko yo bendo na liwa donc vous comprendre donc na nyonso tout osala ka bitumba pe yaka mutu musako ya pemene pas leader alobi n'importe quoi par rapport à l'élévation que tu peux tuer na keba un jour à golongwa mais ça normal so muta lunga golongwa na ye mais tout le monde tenda golongwa mutu mususu azane convaincu te mutu mususu nzamba sala pas ala kana sima mutu musali nga diaboliser a petua na ngutu neni yaza na ba vitesse bo banindi bo donc ce qui peut leader azane esprit te a go perdre vous comprenez ce qui peut sikoyo ba diabo ko mebele bon mo beta siko pe mwana ngo difficile bo beta ba main libre oyo go linga diminuer so ki pe mwana ngo pasangi ne maîtrise à comprendre te o go perdre mwana na yo maintenant nous surtout ça ba difficulté to mesana na ngo ya ngo kolisaka biso pendant des années maintenant 20 avec ma maman chérie Balosombo ya Freddy Bongana donc cela veut dire na pas na bisengo to se comprendre et puis ya malamu ezali amour vrai mais sinon ba difficulté vraiment ezalaka toujours kaka o l'air mususu ceux qui ba Laurent Sokoko te au foot à parler ndenge nini ba tel tendai maboko banki te ya maman Rachel Futa tel tendai au foot à parler ndenge nini soki bango te ba fe nga Willy Musheni code ya mboka 0043 soki bango to ko foot à parler ndenge nini il fallait bango bazala ba casque sereka poison ba Jimmy Belau au route yebisenga lobi nga soki ba déconfiner ozo ya pour une semaine Afrique du Sud merci à Jimmy Belau merci encore parce que abine ko déconfiner siko ba tout baza kuna na koseka donc ba difficulté ya la kaka menzamba osala biso ngulu malgré tout tozo vivre donc voilà na pesi mbote na Daniel Massaro place azali ba courage ebele bolama pour la rater o ayebi ayebi bolamu na yo et pour la rater on est vraiment là pour te soutenir donc c'est la vie voilà. Merci beaucoup Tantine Lindon Kardashian la bateau ba otala o lelo yo so ici faut le dire so robi benana o vandolo bake ah musalo yo na bénéficiaire to musalo yo et rendre ngai heureux na eloko moko boye o bénéficier na nini bando bandi carrière na oyo o pena so vando tel ko bi ah so na sombe loko ya pona musana nga oyo nini déjà so bénéficier na musana. Merci Saratola ya malamu za kozala o naza d'abord na dibani na nzela ya musala oyo sur le plan na rolo baketo se retrouvaka pas comme tel na ba caché to mongo pena ya musala na domaine na musala na biso na œuvre na ngana se retrouver na ngono sauf que na ba relation to se retrouvaka donc ce qui ba relation na ezali mingi mingi za pona musala oyo et facilita ngana la nzala te na tambola pe makolo te nazala ka shinga nazala ka les pa mutu te ba projet zebele on a go dévoiler awate o nzambe moko ayebi ezozala toujours na facilité à travers boulot quand ozo kende bazo considérer peut-être mutu musaza na difficulté donc na nzela boulot oyo et pesinga makambe belé et sali ke ba yebanga na ko yebana na ngai partout na ko leka dans une opportunité donc voilà et ça la bien quoi. Tantine Lindo tobosa na pete que toza toujours en mode confinement bato ba otala biso na bandako ba comprendre que toza na artiste et comédien awa et puis nani Tantine Lindo Kardashian bato ba olanda biso ba sepela na bandako et puis tozonga na ba question na biso te eloko tokolo baka ke mikolo yo Lindo Kardashian zolo bana bango Tantine Lindo Kardashian bisi bango boye yaya obetaka tolo ngana bala o ngane na zabo na zakala mbai na ngazaka na mbongo eta mosa libala zobo nyama yo beta tolo zokanga sala inventaire ya vino bando zana ndaka libala ozana nini omoni bolingo bolingo ndaka libala eza lokola boîte de conserve eza na date d'expiration tango bala za envie à profiter yo lingi kaka bakabelo ya milai otie bakabelo ba jaune ya ba pembe bilai lokola sirène na mai ozi basilo mamiki likolo ebele lokola ba Kardashian soko telemi na talon ya mulai o ya songe wana lokola ba commodore à cheval ozo comprendre mais loko te siko yo ka renyo lokola ba section o taba bokilo mwasi na biso yo bena mwasa ya anda biso mwasi na biso ba fongolo minu wana munoko wana ozo sepela ozo yeba te ke semeke anzela simatoni ke pesa ka solo semeke ya motema be lokola préservatif et tobo ki ya infection ni yo ya sida
c'est moi qui a mutu mabe solo le mobali wala liga anangi atalisi solo likolo place ko mona motema mabe ya basemeki akoya ko boto la lupangu mobala somba tango za ndaka libala yaya fongwama ba mise kutu bazoyemba chéri fongwama e pardon mama tiana nuboye tango mobali ya zanvi yaya yeba ko iba tambongo tonga la bibwa soki bi place ka simate ko mina 17000 francs tonga po mukolongo ba roboto lo lupang oyoka motema pasi makasi ya zela singa string ebenda dinga pardon oyoka motema pasi mais pasi za makasi po tonga string ekotaki yaya eyo muto nikela ngano yoka sono oyebisa yo donc profitez wana conseil bana mabala basa mabala vous comprenez voilà. Merci beaucoup, c'était Lindo Kardashian. Et Lindo Kardashian, je crois que comme vers la fin de notre émission, mais question oyo penda on a posé ou t'as pas Amélia Mweba alobi tantine Lindo abeta kanae alobaka na biso ba sambole alobaka na biso ba losako mais na ba losako nyoso alobaka na biso to seka kaka mais ba signification ba losako wana toyeba ngote mais avant na bando tuna ba losako wana yo faut pesa biso no de losako lisu pona kota penda losako tantine balembaka nzota mwasi te yaya nzota mwasi balembaka ngote isongolo losako tantine mobali ya etolomo monene abangaka nsima mwasi te mpo aza sire na oyo aye mituna oza nigeria oza camerounais mpo ya bango nde ezalaka monene isongolo bana bakotala mongo abangaka te mongo alobaka nyonso soki ebandi kobima na kobimisa na biloko mosusu bana bakokima na basalo. Merci beaucoup tante Lindo Kardashian na banjono na losako moko oyo loba na biso civil si loba na biso sima ezalaka na mbeli te mekataka nyei elakisaka nini eza mystère donc cela veut dire na vie eya na makambo mosusu ezaka ndenge ezalela fo ezala ndenge wana mpo nsima eya na mbeli te me tala mosala esalamaka ngana tokotaka toilette ezomixe tan yango mo ekati do eza mystère nzambe asala biloko na ndenge nango do elakisi ke omoni korbo ndenge aza niema na ndenge azali aza na bastyle na ye aza na biloko oyo nzambe atia kati na ye nde tomonaka lion tomonaka léopard aza makasi na chasse aza na biloko moko oyo eza naturel donc kolinga te eloko oyo eza naturel nde nzambe asala yango ochange yango bato bakoseka baseki me bayeba ke tolinga tolakisaka bato ke eloko eza naturel kolinga te ochange yango comme sango na ndenge nango en vrai ezalaka mpena baconseil na mateya donc c'est-à-dire ozoseka me na kati nango eza na mateya ozo comprendre des eloko moko boyo eza naturel kolinga te ochange yango sino ekoma ndenge moko exemple nzambe asala ozala bassin ndenge ozali oki ezala chirurgie dernièrement namoni video moko bomona mosi mo bazoma bapina dendo ozolanda donc c'est dégueulasse donc tika yango ndenge nzambe asala sepela na oyo nzambe asala kolinga te olongola ndenge nzambe atie kataka yo lingo osala yango na ndenge mosusu donc voilà mwasi alipeka solo azalaka elengi na mobala kwiti mpo na nini toi yaya mpo mwasi ya lipeka solo aza koindispose yo mais sikoyo oyebisanga sikoyo mobali anga na kwiti ana intérêt alipeka solo te ye mposana ezaka azala soulage donc abongi sikoyo na mobali wana mpo mobali wana azaka na besoin se dégager ndenge aza boye peti okuti okipe te nga nde naza boye nazalaka oyo nga nazali donc peti oyo ndenge aza boye ye mpo na ye azomona teke non peti wana lipeka eza solo peti wana akataki masasamba te nini na nini ye azozala azala soulage donc parla tongi toloba nini omoni ya na likambo mosusu yo kosala yango te me ya kosala yango yo moko ozomitala penake te na niveau na nga sara tola nga na kosala likabo te me ye bazaka mwasi lokola yo me ye osala yango na facilité donc bétise oyo yo koloba awa te na micro me ye aza na facilité oloba me abosani ke famille na ye mpe ezali papa na bango le mosusu aza mfiti wa papa leki na bango bakoki mpe kotala to bakotindela bango eyelakisaka moko image ya famille yango na bi mwasi ya lipeka solo abongi obe na mbala kwiti deza na makambo se ebongelaka bato mo bakosala yango donc nga na kolata mbati moko boya japon so pasteur amekolata yango bango moni oka mutuna eza bien te mais pala nga ezoma normal dea na bateni mosu bateni brutal desengeli kaka na bato moko bo so bapeso bilemo bamuzeki ndingu yo mekolata yango bamoni oka liboma
Mais alors que la SNAP n'a pas de ta biso toseka na biso kaka toseka na biso balosako me toyeba sikoyo tozopanza babiloko bato bayebaka te neti mwasi ya soda aza moto te mwasi ya soda aza moto te mpo civile amata elakisi ke ntango yo moni batie poto ya singa courant bakomi teke eza danger mais yo momi fo miyebaka so nasala erreur na okufa kote omoni muchopo deja ya singa ya câble ya courant ezali kolinga to ya wana osimba ngo o risque ositelo mukato mbule so beto ya koleka place ono sa nini okangama bon imagine toi soda auti guerre avec ba stress et bela kutana la guerre ba réalité yo ke linga mwasi ya soda yaya atoza na biso na tayo moko mais bosuka na grenade ya mona lobaki mwasi ya suppose ez ko sens faina ke nango na comédie mwasi ya soda zali moto te po civil amata ye après na sukisi isongolo oye bakati na isongolo isongolo ezali mwasi ya monene na mbandaka amati likolo ya moto nzela bakokende ezala mabulu ntango bakokende moto ekodenda ti ye mpe na nsima ekosala isongolo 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 obe isongolo ozo comprendre donc voilà en tout cas bato bocomprendre ke toza na tantine lindo eza na nini moso oloba libula wese losako moso oloba libula wese ebangaka bolumbu ya mutu te donc cela veut dire ozala nani oyo ozali liwa ekobanga yo te ekoki kokotela yo esika nyonso yo ozali inutile osalaka bato mabe mpo libula wese ebanga bolumba moto tata oza président de la république toa na position moto okesayelango ezodépendre kaka na kive mais eza libula wese donc cela veut dire inutile osala bato mabe na vie omimona oyo oza danger omona moto wana aza utile te aza inutile mpa na yo tout est vanité donc omoni ke ozala nani na mobola na mutalare na yo danger libula wese emona yo botau na yo babopikiliki babokundu banzoto bwa yo ezoseka yo donc inutile osala bato mabe cela veut dire tobanga nzambe donc mpo libula wese banga boluba motu te donc liwa ebangaka motu te mpo ezwa yo donc inutile osala bato mabe donc voilà merci beaucoup ata lokito ya diarrhée ebukaka wese te donc eza na bato mosusu azolinga grimace yo aogrimace babebisa morale na yo soki morale na yo ebebi okosala oyo ozolinga osala te mais soki oyebi oyo ozali obanga te mpo yo olakisaka oyo oyebi yango mona alobaki libulu awese ebangaka bolumba moto te to imagine lokito ya diarrhée ebukaka kiva wese te bon mutu na mutu ayebe eloko aliaki alia ifumbwa oliaki fumbwa mosusu aliaki wangila mosusu makasikila mosusu mbonde mosusu wandu mosusu alia libongo na mpose bon eza kobimiri yo libumu donc eza na bason oyo ebimisaka mosusu azoleka diarrhée oyebi deja banosi nango ndenge eyaka luka bakake ya mbula siko bakake wana bakakakaka timpa ebangisa kiva wese te ebuka ngo mpe te donc cela veut dire oyo nyonso moto akosala o na vie mpo adémoralize yo mpo so badémoralize yo okomi faible okosala so mosala te ya loka lokito ya diarrhée malgré lokito ya diarrhée mais ebuki kiva wese te donc cela veut dire na vie na biso bato moto akolinga démoralize yo mais so na yebi oyo nga naza batala naza nango expérience naza nango na obanga te na opesaka makambo esimba yo na bayeke lokita de rebuka kiva wese te merci beaucoup tanti lindo ya suka losako ya suka nde eza matata babi soki liputa ya mama bokilo ekwei kokimisa elongi te mpo emonanaka pambapamba te do eza okazio malamu mpo na yo otala mpo na nini losako ya ndenge wana eza simple comme bonjour na bandeli yango tante pesanga losako losako tanti lindo soki liputa mama bokilo ekwei kokimisa elongi te mpo emonanaka pamba te obe isongolo eza simple ezali opportunité ya vie donc eza na makambo mosusu ekomi ona faut saisir opportunité kolinga te lobi balobeta lisolo nazalaka mwasi ya mouvanse ntango mpo nazalaka mouvanse yo bénéficiaka na nini osalaka nini elakisi boye ntango okuta une opportunité mosusu saisir yango
yango siko pona sexa batu na kedango liputa mama bokilo ce que pays ko kimisa longité à l'opportunité. Donc cela veut dire soko kuta na Laurent Sokoko le pétrolier. Po mutani mayo agotuna yo ozwaki ko combien? Ngana olaksani. Papa za fuma noir. Ya Laurent Sokoko. Fuma noir yangwana. Ya Laurent Sokoko ta tuninga mikola binanga bona kini kuna comédien ni otamba na kara cher. Atuninga marque ni comédien otamba nango. Na bivie kotsana sete nga ataka likolo. Na bivie lungo sanga nini. Po yalo baka melindo. Na kosola kana jidoka luyalo tantine linda lo sako na yo na kolinga. Eloko moko na kolinga yo tambora nango. Tantine lindo. Laurent Sokoko dazo nga ba patron mais Laurent Sokoko na ebite merci ben encore. Yanga na laksina mona Laurent Sokoko na zonga boy. Ezaki opportunité. Tant on a bêti tantine linda lo sako Papa Milito nga na beta ba plan na loba ba makambo pena ke fena nga wazeko soka vandi pena tuna mwana uzaka makambo yo wapi telo na beta tantine linda lo sako Obero na beta oye gangsta mokili Zianga mnena tunwango yo tunangango Tanti linda lo sako pesa ka mwasi mombongo te akoteka nyoso isongolo po mwasi akoki koteka ngo ateki yango ateki na babizu azalaki koteka kateka la province tanga video koteka ngo ateki libele aziti koteka libele ateki manzaka apa ateki na ye mais mwasi nyoso tute mwasi ya buzo bakoteka te mwasi ya buzo bakoteka te mais mwasi ya buzo banda koteka o buzo bate oteka te donc tout généralisant mais exception. Merci beaucoup Tanti Lindo. To komo koma na suka to komi pe na suka émission na biso. Mais avant to bano pesa na ba salutation na biso, to kana lo sako suka. Tanti Lindo lo sako Le boss abeda shu mobali ya pembe aloba mwasi ya moninga za elengi koleka liboke ampoka na mpose. Isongolo mekeba nde na mbasu. Merci beaucoup Tanti Lindo. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Bambote na yo ba dédicace na opesi na banani. Bobo liziba mote pela na pesi ba mbote sika zali c'est Tantine Lindo Kardashian vraiment blé. Depuis la merveille na pesi ba mbote belé filo lumingo avec les jaunes. Belbiche mbunga mwasi ya pembe na Belgique Nadia Nkuna mukaje moyembe kana anga. Na pesi mbote belé et puis Winnie joyeux anniversaire. Donc Winnie va pesi ba mbote belé Winnie Mayamba. Bambote belé quoi donc et puis na pesi Irène Dodomo ya Myriam Dodomo Bambote belé Dieu merci Mbokani ya Marlène Iteza l'international Dieu merci Mbokani merci encore na soulier d'or to sola gina jogo lobby donc Bambote belé na pesi et puis na pesi Junior Roko Chakabananga Bambote belé de tout le temps mon ami Bambote belé l'international Freddy Mambongo Alban Grand Jogo na peso Bambote belé siko zali bafe nanga Léon Odimba batutu balingaka et puis le anniversaire Mama Biyomba na pesi Mama Biyomba Bambote belé donc bana photo balingaka Tantine Linda bo s'abonner massivement na chaîne YouTube nanga Lindo Kardashian TV na page Facebook nanga Tantine Linda Losako officiel et puis na Instagram nanga na Tantine Linda Losako bo s'abonner voilà beaucoup de coordonnées et puis na Facebook nanga normal c'est Briefing Windula Lutumba on est ensemble donc balobi après des confinements ba programme les amours belé fallait naza normalement en Angola Afrique du Sud PDG Bengi Jean-René Golo boxer KO mon vieux Bambote belé batutu balingaka nga ya Jojo Mandiki mapata ya Jojo Mandiki mapata vena bosa la rayote vena nga tous pepele ya mbetolo mobala mama Emeline Zemba na Londres maman Likel maman musique na peso mbote vena ngai l'homme de jugement Claude Lukeba kwenu ya Claude Lukeba kwenu mobali mosambi wana bena vena nga bwaksanga talaka na ABC Claude Lukeba kwenu vena nga bwaksanga venga nga te vena no sola nga bien mais sola bien ya tinda nga agence trop mais ça fait mbaive donc batutu balingi linda solo la bango abwaka bango ka ndenge zalaka donc et puis eloko ya suka na lingi na silisa yo ndeko mwasi ndeko mobali
nde nauti koloba ke Rigene Maboko Bank mon ami batutu bozolanda nga Rigene Maboko Bank bozolinga boyeba ye tala kaka mbongo ebengaka ye papa aza na besoin mema ye Rigene Maboko Bank mon ami na pesa ba mbote sika zali donc voilà quoi. Et puis na lobisi na bana ya Londres, bana Bruxelles, bana États-Unis partout bozali yo ndeko oyo belaka problème ba tampo. Tampo ekanga yo awa esala 10 ans, 15 ans ekanga yo awa elongwaka te 20 ans. Solution déjà est mon ami avec Gisnovit. Gisnovit ezali produit où ezali kolongola ba tampo l'espace ya 4 jours ou une semaine. Ils ça la mana Londres, oko benga numéro ya yembo code Gisno. Donc batutu bolingi boza code Gisno, numéro na téléphone yango yo. Oh, fais ça biso ngo kutuba nexele bango ngo pe na. Ouais, donc voilà. Copie yango na pesi yo donc Gisnovit ezali produit zo longola ba tampo blagité. Voilà, numéro ya code Gisno yango yo. Allez, 0044 74 240 25 et puis 437. Voilà numéro que vous avez mon code Gisno, vous avez produit à Gisnovit partout ali. À toi à Londres, États-Unis, Amérique, Congo, Kinshasa, Angola, Barotine de la agence union c'est comme la facilité et vous l'on la tâche union souvent on a batampo, batampo comme le concert et bien l'on donc voilà. Merci d'avoir apporté c'est pas une émission merci pour voilà. Merci beaucoup. Merci Nayope. En tout cas, je dis un grand merci à toi Chérif Kachikou, mes condoléances Nayope. Un grand merci à Jenny Beta l'industriel, merci à Pembe, un grand merci à président Charles Tamboué, à Moni Bongo, le sénateur Guy Londo et Fapekato. Un grand merci à toi aussi. Pourquoi pas des salutations à Yann Laurent Sokoko Penda, le pétrolier, Moni wana patron. Babi patron ya sola kota babarte amona na rapete pesa nga losako tanti ya Laurent Sokoko aloba moto ambongo alobaka mingi te soki omoni moto ambongo akoloba mingi seka peya kala e isongolo. Merci beaucoup. Na pesi mbote na batnos tu bolinga sa ya Laurent pelenga pale moni nga linga koloba te na lobi kaka me na loba don loba ngo soute te koloba ngo mokili eza makambo ebele ba jaloux baza mwa mingi. En tout cas, merci beaucoup na batunions pour partager l'émission. Surtout, il ne faut pas oublier, pour s'abonner batunions pour Linga Sarato la pour s'abonner à Diego Milito officiel na compte YouTube na page Facebook, Instagram pour continuer pour s'abonner massivement na ba compte artiste na bino et batunions pour Linga pour partager vidéo oyo et surtout pour ça na te ko liker vidéo hérité qui a ba moteur ma chérie oh je te salue na pesi ba grand merci na réalisateur na ngai derrière la caméra Jonathan Bongania. À la prochaine émission. Au revoir.